Nzambe bon ya seko oyo bakoko na biso ekotikala seko na kombo ya Nzakomba na kombo ya Nzambe Mpungutulendo ya Mbanza Velela na kombo ya Mvidele Mukulu wa Bankambwa pe na kombo ya Onyashongo na kombo ya bakota nyonso o bakoko na biso bachaki bosembo ya Mbelela kala Nzakomba likona mesa pona okangola biso butu pe moi mikolo na mikolo sanza poso mibu na mibu pe mifiku na mifiku lelo tokutani susu bo momesano ezali mukolo esengo mukolo munene ya kokumisa lokumu ya Nzambe Mpungutulendo ya Mbanza Velela wa salaki na bakoko na biso pambate na mukolo lelo le 6 novembre to pe le 6 11e mois 1921 Nzambe ya bakoko na biso Nzambe Mpungutulendo ya Mbanza Velela amilakisaki kat na mvulusi kimbangu ça veut dire munene na ye monanaki kat na muto tozobenga lokola mobikisi ya mokili mobimba bengi mvulusi kimbangu abikisaki kat na liwa oyo bato ya mokili to pe badongola meso balukaki bachaya yango na makasi pona ba freiner évolution ya liloba ya nguya o echamaki uta boye na biso kat na mokili ete bobele kombo na Nzambe nde kobikisaka biso butu pe moi yango moni mukolo lelo to proclama ngo na kata calendrier ya ba fête ya bakoko na biso puisque biso tolobai ke tozali déterminer to kokumisa esusu bakoko ya Israelite puisque to kumisi bango kasi bafuti biso eloko moko te nde bakoko baye kat na ngana yo pona to balelongi pa na bango to tombola lokumu ya misanyo nyonso bango basalaki te to kokangola mape to kobikisama na kombo na Nzambe solo Kimbangu na Mbanza ngungu kubakangila moko ye malu ngakaluze ijakako kuna Mbanza ngungu kubakangila moko ye malu ngakaluze ijakako Kimbangu na mboka lemfu esika babetaki ebasete na maboko bisoto wanganyesi kango Kimbangu na mboka lemfu esika babetaki ebasete na maboko bisoto wanganyesi kango na lolendo na lole ndolendo lendo lendo na lolendo Kimbangu akozonga na lolendo na lole ndolendo lendo lendo na lolendo Kimbangu akozonga Kimbangu na mboka lemfu esika babetaki ebasete na maboko bisoto wanganyesi kango Kimbangu na mboka lemfu esika babetaki ebasete na maboko bisoto wanganyesi kango na lolendo na lole ndolendo lendo lendo na lolendo Kimbangu akozonga na lolendo na lole ndolendo lendo lendo na lolendo Kimbangu akozonga Kimpavita na Mbanza Kongo esika tumbaki na mwana na mukongo bisoto wanganyesi kango Kimpavita na Mbanza Kongo esika batumbaki na mwana na mukongo bisoto wanganyesi kango na lolendo na lole ndolendo lendo lendo na lolendo Kimpavita kozonga na lolendo na lole ndolendo lendo lendo na lolendo Kimpavita kozonga ezali mukolo esengo mukolo kokanisa bakoko mukolo ya kokumisa bokasi ya Nzakomba oyo elakisama ekati na bakoko na biso pona kokangola bango na minyololo ya boumbu oyo eyingelaki na etando ya mabele na biso ya bayindo ya mokili mobimba ezali mukolo ya kondimela bosolo pona tobikisama pona tobotisa makanisi na biso ekola na mbala mibale pambate na mbala yambo ezali bitumba oyo bakoko babundaki na bonzoto to pe na bomoto oyo Nzambe apesaki bango ya kolakisa poleleke oyo eyaki ezalaki ya biso te kasi eyaki nde pona kodetruire nga na yo kasi oyo biso nde yango esengeli totya yango likolo na mesa pona tokangolama tozala libre to exploiter bisengo ya bolamu nyonso oyo Nzambe alingaki nga na oyo tozala na yango tobi lelo ezali 97e édition
elingo lobake mukolo lelo le 6 novembre bamindele bachaki Mvuluzi Kimbangu na croix baformaki croix moko ya nzeta bois noir plus ou moins ya 3 mètres bachaki Mvuluzi Kimbangu na croix wana babetaki basete kasi molili ekotaki 3 jours. J'avais dit bachaki na croix le 3 novembre 1921 asaki 3 jours na croix molili ekoti mokili mobimba. Témoignage tokoyoka yango na kayaf kuna na mboka Matadi pe na etando ba Congo Kinshasa partout molili ekotaki Kimbangu wana asaki 3 jours na croix mukolo lelo le 6/11 mois 1921 il était disparu. Donc ali moi qui na croix abimi na Kinshasa na etando ya Matadi mayo esika bakoko babungaki na 1717 tina ngwana biso lelo to botami na lotomo ya kozongisa mainyoso to bungisaki to tombola lokuma bakoko na biso par rapport ya ba calendrier de fête puisque so to kumise bakoko na biso te notre route sera bloquée et le mot to jouer ozate so to sali ba exercice ya misalo bango batikeli biso te ba porte du bonheur na biso nyonso tout et ko fongwa mate pona to exploiter l'homme o ebomba mina kati yango ngana yo to pona maki na bilaka ya Mvuluzi Kimbangu pe na bakoko ya bikolo nyonso plus ou moins 449 tribus o baloba yike bana na biso bakoya kokausa mai na misu ya pasi oyo ekangi biso munoko na ngana onde mutu tobotami toza lokwa bakitani ya bakoko toza na kimia puisque bisengo ezwa liboso soko za motema moto olandi makambo ba loge okomi PD ato zwi mbongo sombi ba jeep mbongo wana ya loge etongaka izini te etongaka société te ezaka mbongo bandosa nango ba ambiance mais aboutissement kozala te mais ngana yo tobotami na bilaka bakoko mpona tobattre record ya kolongola nzala na monde entier et bakoko wana bayekati na ngana oyo bapesi biso siko programme exact oyo ekogere fonctionnement ya bomoi na ngana yo na baplan nyonso sur le plan alimentaire, sur le plan culturel, sur le plan d'enseignement, sur le plan makambu nyonso. C'est que tant que monde pas tous les lots, bazolobela makambu etali l'occupation avant to lobela l'occupation rwandaise na ngoka ya ba 1960. Kasi occupation il faut dire bana source occupation ezali ba européenne ndem to ba une occupation na terre to pe na sol na biso africain ba occuper biso na enseignement Afrique mobimba to tanga na minoko na bango Angola atanga na Portugal et na portugais bamboka eza colonisé na France etanga na français bamboka eza colonisé na anglais etanga na anglais bamboka eza colonisé na espagnol ba otanga na espagnol bamboka eza colonisé na arabe ba kotanga na kiarabe tout wana ezali ba occupation. Donc, avant de bunda na bitumba ya occupation rwandais, il faut to longwana ba occupation eza ba source. Ba occupation eza lokwa ba racine ya colonisation, ba racine ya colonisation eza ke ba ye ba kucho za na langage na yo, fallait batika yo exploiter langage na yo, bango ba bomi langage na yo, ba kocho langage na bango yo comme siko koyekola. Na minoko na bango e ko tchao na déséquilibre puisque on perdre identité biloko no mususu. Puisque langage no ezoyo kanate yango biso to botami tozolo bakeli liloba ya nzambe bo mo aseko liloba ya nzambe bo mo aseko puisque tozola muka tozo vivre na kombo nzambe to futaka elo mo te makela ka biso pona tozala kana elo ngotango nyoso pe to umela pona to sala etinda misala o ya chena kata bo moto o ngana o tozana mo mais so to bili liloba bakoko na biso etika la seko puisque banda bakoko babenga pondu malgré les ba ekisa biso na minoko na bango baboyaki minoko na biso eyokana mais ti lelo kombo apondu eyokana kaka elobamaka bakoko babengaki mai ti lelo kombo mai elobamaka seke liloba ya bakoko pe etikala seko na tobike tobotami siko comme la communauté internationale bantu mpona to déloger puissance coloniale nyonso tu oyo evandeli biso ya impérialisme puisque ayaki na ensemble ya ba occupation. Ensemble l'occupation tobaki ba changer biso ba kombo eza ba occupation spirituelle tango yoza ka bongo ba komiso Jacques o bando fonctionner c'est l'esprit Jacques
ale baye basali yo parfum bala moko e ko correspondre na odeur o Jacques alingaka yo esprit non ko mo travailler selon ilungezate ou comme travailler selon Jacques pour ba changer déjà identité spirituellement mais biso lobi ke bonde ko e o bakoko na biso batongaki na nzambe pour mutule ndamba nzavele la uta lutendele na 1921 donc bachaki mvulusi kimbangu na tono ezindaki na sa mai mais etokaki mai etoki après quelques minutes batali tono ebimi likolo ya mai ebandi kotepatepa kimbangu wana telemi likolo ya tono pona ko démontrer capacité nza même pour o ezaki kat na ye akiti likolo ya fleuve Congo abandi kotambola likolo ya fleuve Congo aye kokutana na koko lemba na koko selembao bakutana na bango esika batongi parlement na biso eza lelo eza na kati ya Kinshasa. Kimbangwa zalinde mo bikisi ya bakoko, kimbangwa zalinde mo tindami ya baindo, kimbangwa zalinde mo bikisi ya mokili. Bakangaki na mbanza ngungwe, bakangaki kuna na lutendele, bakangaki kuna na ekafela bakangaki kuna na manyema, kimbangwa tika kibilaka Kongo, kimbangwa zalinde mo bikisi ya baindo, kimbangwa zalinde mo tindami ya libota, kimbangwa zalinde mo kangola mya baindo. Bakangaki na mbanza ngungwe, bakangaki kuna na boka kindu, bakangaki kuna na makanza, bakangaki kuna na gemena, kimbangwa tika kibilaka Kongo, kimbangwa zalinde mo bikisi ya baindo, kimbangwa zalinde mo salisi ya libota, kimbangwa zalinde mo bikisi ya mokili, kimbangwa zalinde mo salisi ya bakoko. Atinda makipona loposo moindo atinda makipona kolongola boumbu, atinda makipona fongola bisomiso, atinda makipona bokasi ezonga, kimbangwa zalinde mo bikisi ya baindo, kimbangwa zalinde mo salisi ya libota, kimbangwa zalinde mo tindami ya baindo, kimbangwa zali solo mo tindami ya Mungu Baba. Bakangaki solo na koko lemba bakangaki kuna na koko machwa, bakangaki solo na koko selemba bakangaki pona pasa baindo, kimbangwa tika kibilaka Kongo, kimbangwa zalinde mo bikisi ya baindo, kimbangwa zalinde mo salisi ya libota. Tolobi kimbangu topese ba qualification so par rapport ya misala wa sala ki tokoyi ko niya ngote elingo ba kesoki tozonyo ko mamo imwa lelo yo pambate tolati ignorance ya maele mabe ba dongola meso euta ki Europe et ya ki ko envahir biso to bengi occupation ezali lolenge o tozo sambela tokomba chrétien, tokomba musulman, tokomba hindouisme, tokomba maikariste, tokomi ba bouddhiste, tokomi ba incancariste, eza occupation po ba yeko lakso lolenge mususu ya batu ya Europe to ya batu ya Asie ndenge bango basola na nzambe na bango. Mais ndenge yo sola na nzambe na yo ba prouver yo ango ba boyi yo salela yango. Donc bango ne bazwa ko tia trouble na kati makanisi ya libota na biso loposo moindo pona tozonga kasima tout le temps. Yango to lobai ke nzale ko ya pendant 25 ans po mutu moindo alo mala ignorance ala tasiko croyance ya kibomoto boye.
oyo kolakisa eke ute bandela mokili bakoko na ngana onde mutu babikisaka biso kasi lokola tondimelaki badongola meso bayaki na époque coloniale koenvahir biso koyela biso baoccupation mpona bachange biso basilisa biso oyo tozobenga lokola bokasi nyonso tozalaki na yango seke bokasi na ngana esila mpo tochangea tokóma na babateme eza occupation bokasi na ngana esila puisque totanga esusu na minoko ya mboka na biso te totanga na français anglais biso siko toza déterminé toye na baprogramme scolaire ya ndenge nini mutu mwinda kotanga selon bokoko na ye selon culture na ye selon programme élaboré na ye moko au Sénat oyo eza lelo ezali Sénat ya baesclave oyo baotravaille mpona bamindele mais le véritable Sénat ezoya oyo ekosala mibeko mpona elakisa capacité to responsabilité en charge oyo epesamelaki ngana wa mutu mwindu elingi obaki ngana wa mutu mwindu na mokolo ya lelo makamu iso elakisama ye batiaki Mvuluzi Kimbangu na kuluzu kasi alimwaki na kwa na mokolo ya lelo le 6 novembre 1921 abimaki na etando ya Matadi Mayo na Matadi Mayo asangisaki bato ebele alobi esika oyo ezali kilongo esengeli Congo Kinshasa Angola Brazza bosala kintuadi ya PV ya Congo elingo baketon toloba makambo toloba ngo po eleke Afrique momba bazali ba Congolais puisque tobeta ili solo ya Angola so toloba li Angola otomona lelo oyo ezali mobimba ya rayon okoko nzinga bande ko gérer kuna na mboka Matamba o lelo e parti ndambo komi ba Congo parti ndambo yango netikali Angola seke ba Angolais bazali ba Congolais puisque tolobi ke na 1608 nde Angolais botamaki mutasaki Angola eza ba Portugais na époque ya Saint Paul de Luango na mokonzi na bango bazaki na ye babengaki François de Gouveia nde mutu atindaki ba militaire baya ko bukanga bakoko nyonso oyo baboyaki makambo ya Yesu babukaki beglise na kati ya royaume Congo na 1570 nde royaume Congo ekufaki Angolais botami ba Portugais basali Angola ba noir oyo balandaki ba Portugais na rayon wana bangwana lelo nde bakomi ba Angolais do basengi indépendance et ba Portugais bapesi bango indépendance moko boye tripoté bapesi bino ka ba administration batie bino mikanda na ba loi ndeni bo bando ko fonctionner mais bango nde mto ba gérer ba décision finale ça veut dire tout ça toujours na kati ya colonisation tolobaki makambo ya Gabon ba Gabonais tout baza ba Congolais puisque koko Gaboa mko msuto kobeta masolo koko Gaboa bokoyeba kiye koko Gaboa akena osa Gabon lelo komi Gabon tolobaki ba Ivoirien bango nyonso baza ba Congolais puisque Côte d'Ivoire mobimba eza mboka mutu moko te eza ba esclave o mindele babandai kokanga bazo déporter bango pona omema bango na mikili ya poto kasi lokwa bazaki ebele so bakomi na bango wana bakaboli stop bazwi ndambo batiki bango wana ndambo baprogresse na bango ntango bamindele bazwya kozonga mpo barécupere ndambo batikaki nde bayokuta ndambo wana babota bakoma peuple alelo bakomi ba Ivoirien donc ce sont des Congolais puisque baza baesclave na majorité bautaki na Afrique centrale tolaki Togo baza ba Congolais puisque kokote Gaza za Congolais mko msuto obeta masolo kokote Gaza toko expliquer na ekolo na ye na makambo na ye nyonso puisque tobaki cahier de décharge ako dévoiler biso mobimba ya historique na biso loposo moyindo oyo tobungisa mais ezali avec ordre de programme puisque babiso ki bapesi yo to pe batindi yo bunda bitumba faut bapesa yo programme to pe plan de combat mais bato mosusu lelo bazobunda bitumba aza na plan de combat te bokolemba na nzela esengeli tokutana tosangana mpona toprésente plan ya combat et plan ya combat so to respecter yango nde ekomema biso to se retrouver na objectif final donc lelo eza mokolo ya Mvuluzi Kimbangu eza mokolo ya kokumisa bakoko kasi yango tobandamanaka na biso ya lelo tolobaki ete makamushi oyo Mvuluzi Kimbangu alakisaki na mokolo ya lelo le 11 te mais le 6 novembre 1921 kino le 6 novembre 2018 toza na 97e édition ya banda makambo wana eleka kasi biso siko tobota mpona kotombola yango kotia Kimbangu na ngwende kibokonzi na ye mpona tokangolama puisque so tondimeli mutindami ya solo te oyo alakisaki makamushi ya nzambe solo kombo na ye Mvuluzi Kimbangu eza Yesu te tobaki Yesu aza ekeko ndeko
soki bozo chatembe bozo ngondima te ke Yesu aza ekeko tozo kena bino bokozela Yesu bokolemba akoya te akomona na te puisque Yesu amutu azaka te so botuni chrétien catholique Yesu akufa nde nini awebiso Yesu akufa na croix tuna e date nini o Yesu akufaki aza na date te ça veut dire andimaki masolo ya divagation fimbo ekoya contrôler so tuni chrétien ya protestant Yesu akufa nde ya témoin de Jéhovah Yesu akufa nde na biso Yesu akufa na poto ça veut dire siko yo position eza wapi ondima Yesu akufa ya ba catholique ya croix ou bien ondima Yesu oyo ya ba témoin de Jéhovah ya poto ça veut dire bazana confusion siko biso bana mutu mwindu to komi to sili makasi puisque to ndimi masolo ya confusion etie biso kat na kotelengana yango tozolela butu pe moi mais tolobi ke bokasi ya Congo na biso elingela kisama pona to kangola mato koma siko ko gérer monde entier eza prophétie o kimbango atika prophétie ya makambo etali 4e pouvoir te mais aloba ke ba atteindre maturité oyo ko permettre que africain nyos tout mutu mwindu nyos tout ya mabele na biso a comprendre que passe na biso dans maboko ba mindele il faut se séparer na bango to tia bango distance biso nde to ko masiko ko diriger bango par rapport ya bolamo biso ba pesa e biso mais ka ba misusu bazo banga bazo mona kese makambo e ko simba po ba mindele basala ba minduki te to ba dage milimo ba koko e ko bundela biso ça veut dire ba bota mikat na ngana ça veut dire babota mikat nangana yo o ezo ya liboso ya ngone mteko ndimisa biso to ye basiko ke bakoko na biso batondisa maki na nguya na nzambe pamba te batambolaki na bosembo na euta kala pe batosaki etinda ya makoki nyonso oyo apesaki bango ya moto banda manaka na biso tozo beta na losambo ya évolution dans lelo eza mokolo ya évolution mokolo toujours changer siko ba parcours d'évolution na biso toujours kota partir lelo na mokolo alobi makambo changer puisque to lobai que 2019 éclipse moko yosama ya munene et ozala éclipse solaire ya moi puisque to expliquer déjà mercredi bolimbi puisque bomoni tozaki na problème à téléphone moi panne technique et kataki to 6e matin ya mercredi te metelinga to expliquer différence entre éclipse ya sanza et éclipse ya moi to ba éclipse ya moi aleka na décalage à 18 ans et 11 jours et to expliquer mercredi ko ezoya ya lobi makamuni ko éclipse la gabiso puisque to moni ke ba mindele ba na mayele mabe so éclipse salami bazo teka ba manette bato balata manette et on te lui to informer mutu mundu nyonso o akolata manette na éclipse ko sama na 2019 misu na yo okufa. Il est interdit total la éclipse na manette mais il faut total la éclipse na misu na biso puisque toi absorbé ba rayonnante magnétique écliptique non ba rayonnante écliptique wana eza magnétique ko pesa biso e ko élargir vision na biso to ko développer ngo na mokolo lobi mais lelo toza mokolo ya mvuluski mbangu pona to manyola malamu batu bayeba ete batu tout baganga na komba mvuluski mbangu mokolo lelo bayebi yango te. Ya veut dire il faut baye kokota classe ya mvulusi kimbangu bati katembe po baye kola sikoyo puisque mkola lelo boyebi te ke kimbangu asekwaki. Na to baye ke mabomba ni eza na kata cahier de décharge e bando ko bima jour et nuit. Po ba proclamation ya makamuna to sisite makambo ezali ya ndenge na ndenge to ko proclamer to ko vandisa yango po so to bandisi ko s'appliquer na yango nde ko zong c'est la biso ba revenu ya bénédiction na yango. Kilumbu kwiza peva Congo banani bamona yo banda ombe bamona yo Kilumbu kwiza peva Congo banani bamona yo bando ombe bamona yo ya ikembwa nzambe kembo banani bamona yo solo bando ombe bamona yo ya ikembwa nzambe kembo banani bamona yo solo banda ombe bamona yo Kilumbu kwiza bana bilaka banani bamona yo bando ombe bamona yo Kilumbu kwiza banzinga banani bamona yo bando ombe bamona yo ya ikembwa nzambe kembo banani bamona yo solo bando ombe bamona yo ya ikembwa nzambe kembo banani bamona
solo bandombe bamona yo. Kilumbu kwiza mangongele banani bamona yo. Bandombe bamona yo. Kilumbu kwiza bawanzile banani bamona yo. Bandombe bamona yo. Yaikembwa nzambe kembo. Banani bamona yo solo bandombe bamona yo. Yaikembwa nzambe kembo. Banani bamona yo solo bandombe bamona yo. Kilumbu kwiza bakipa vita banani bamona yo. Bandombe bamona yo. Kilumbu kwiza banzinga banani bamona yo. Bandombe bamona yo. Yaikembwa nzambe kembo. Banani bamona yo solo bandombe bamona yo. Yaikembwa nzambe kembo. Banani bamona yo solo bandombe bamona yo. Solo se solo nzambe ya bakoko na biso nzambe ya mpungutulendo ya mbanza velela. Nzambe ya mvulusi kimbangu jantunguno akialwenga. Nzambe ya koko kimpa vita. Nzambe ya koko wanzile. Nzambe ya koko nzinga. Nzambe ya koko nyamega. Tobelelio na eleko ya nsilulu ya bae batongela kibiso nzela ya bomoi ya bisengo ebele pe akino sukate. Bola kisanti na oyo bopona kibiso na bilaka na bino bakoko wa biso. Tika ete lotomo ya pasi nyonso bomonaki ebikisa biso katna kotelengana. Ekangola biso katna mikakatano ya lolenge nyonso. Pona tolakisa mobimba ya bomoto bwa bino mpuasa. Na mokili mobimba na tina ete bosembo ya kombo na nzambe elata mabota nyonso ya mokili mobimba. Pona manso bolobaki na kombo na biso emonana pona mokili mobimba etatola kombo na bino na lolendo nyonso. Bolakisa yango pwelele ete pe bolobaki yango pwelele ete bokozala na biso elongo tango nyonso. Kat na bilembo ya likolo na nse mbula kake mabanga sanza mo ilondende mapata pe bongo na bongo pe na bomoto oyo tozali na yango moi mwa lelo. Botondisa biso na makoki nyonso pona tolonga bitumba oyo ezali koya liboso pona kokata misisa ya boumbu nyonso ezipa mokili tango ebele. Milimo na bino efongola biso misu pona tokundola mabomba ami ya bolamu ya bomoto bwa biso. Pe moko na moko akuta na bolamu ya bomoto bwa ye na ntina ete totambola na nzambe elongo na tobongisa mokili na ndenge esengeli. Bolobaki yango pwelele ete milimo na bino ekobebisa bibundeli nyonso ya bazabolo pona biso tolata kimia ya kokokisa mokano ya etinda na bino nyonso oyo nzambe atiaki mbela elaka na bino bambuta za bantu. Bokomaki milimo pona kokotisa pe kokolisa makanisi na biso na mbala ya mibale pona toyeba lolenge na biso pe tobimisa bomoto na biso kat na minyololo ya bazabolo na ntina ete tozongisa bokasi nyonso ya biso oyo tobungisaki o esika pona tozala oyo nzambe mpungutulendo ya mbanza velela alobelaki. Nzambe ya bakoko na biso bokasi na yo emonana kati na biso bato ya lelo
na kombo ya baye nyonso batambolaki na peto ya mwayo pona tobebisa manso oyo ezali kozongisa mokili nsima. Pamba te elonga na Mvuluzi Kimbangu mpe nzamba bakoko elakisamaki na eliko ya Mvuluzi Kimbangu solo. Olongolaki ye kati na liwa, opesaki ye nzela ya kokoba yenda oyo epesi mbotama na biso bilenge ya nkoto mibale mpe batinda na bino bakoko mpona totombola maye nyonso botikelaki biso. Yango nde ekobota bolamu ya baye bakoya kokoba yenda nsima na biso mpona kobatela mobimba ya bomoto bwa bino bakoko bwa biso. Mvuluzi Kimbangu solo longola biso mpe longola makanisi na biso kati na bokeseni mpona tofungwama na nyonso mpe tososola ntina ya etinda na bino bakoko na biso mpe etinda na biso oyo tozali bakitani na bino. Bolobaki yango polele ete bokomonana na moko na biso mpona tolongola tembe. Mpona tolongola tembe oyo balatisaki biso na badongola meso mpona tondimela bosolo ya etinda na bino mpona mutu na mutu amiyeba oyo azali mpe tokundola makoki nyonso oyo Nzakomba atya kati na biso. Lokumu ya kombo na yo Nzambe elata mobimba na bino, elataki mobimba na bino bakoko na biso nde epesi biso elikya ya kondimela kombo oyo ezali na nguya likolo na nyonso nyamolo ibanza. Pamba te botongaki bondeko ya solo elongo na Nzambe. Ndeko yango ekangama na singa ya motolo na biso, yango nde ezali lizita ya kozongisela biso mayemanso maleka uta kala pe mayemazali na mayemazali koya liboso. Soki ya solo bonyokwamaki mpona biso, tika ete elonga na bino emonana na kati na biso mpona tobengana milimo nyonso na soloka. Milimo nyonso na soloka tolongola bokono pe bwale oyo kozongisaka bomoto na biso nsima ntango nyonso. Elikya na biso yango nyonso ezali bino bakoko na biso, pamba te botongaki nzela ya bitumba mpona tokangolama na nyonso na ntina ete tobimisa bolamu na biso na mpwasa mpe tosepela na bolamu ya pasi nyonso oyo bino bakoko na biso bomonaki. Pasi nyonso bomonaki efongolela biso bizibeli ya milimo nyonso ya nguya ya bikolo nyonso ya mabota nyonso mpona tokutana na bango na ntina ete moko na biso akutana na likabo na ye na maboko mpona tosepela na Nzakomba mpe bino bakoko na biso. Matondo mingi na nyamolo ibanza, pamba te okelaki biso baindo na langi ya elili na yo. Elingi koloba ete ozali kati na biso, biso tozali kati na yo. Tina yango opesaki biso mukumba ya kokengela mokili mobimba. Kombo na yo ekumisama na koya bakoko nyonso o bandima konyokwama. Yo na olukia biso bolamu o tozoke kozwa na maboko na ngonga muke to bongola mokili na lolenge na osolo. Ndenge lobaki polele ete okotinda baitinda ya sika oba koya kolamusa manaka ya bosembo elekaka utakala ata kotembe molutaki kasi tembe kosila, pamba te mutu na mutu akomiyeba bosolo na yo oyo ekitaki likolo na nse mpo na biso nyonso totambola na kimia kati na mokili kati na kimia. Liloba na yo ezali nguya
ya kozongisa biso mai nyonso tobungisaki pambo ya libota ya moko na moko bakoko na biso banyokwamaki solo kasolo baki ete okoya na londende na mupepe kake mabanga mpona kosikola mpe kolonga biso kati na minyololo okawisaki mpinzoli mwa bango na nzela na moi kasi moi mwa lelo pasi moluti na eleko na biso bikisa ekolo Kongo longola bokeseni nyonso ezali kopesa kokoso mpe ngelele longola milimo nyonso ya baza bolo ezali kotia biso kati na kizunguzungu mpona tozanga koyokana mpona tozanga kozongisa bondeko oyo ekelaki biso loposo moyindo pamba te uta kalo bandaki biso na bolingo ya solo kasi moi mwa lelo bolingo yango ekabwani eteni na eteni tozali su komiyeba te esika kani tokotya matambe mpona totambola na oyo elongo solo yoka mawa lekolo Kongo mpe ya loposo moyindo ya mokili momba pamba te tonyokwami ntango molai ngonga yango ekoki oyo olobaki ete okotondisa biso na nguya mpona tobebisa misala nyonso ya baza bolo totia elonga ya kombo na oliko na nyonso mokili momba endimela mpona tokangolama tolata kimia kati na mokili moke kati na kimia etikala se bongo bongola meso mwene liloba ya nzambe mwa seko oyo bakoko na biso ekotikala seko totondo mvuluzi kimbangu wakanga masambu benanyo kilumbu kimosiki beni sukola ntima mvuluzi kimbangu wakanga masambu benanyo kilumbu kimosiki beni sukola ntima yange sukula mavanga mameye ye mavanga mameye ahilwe ngisi wa monao yange sukula mavanga mameye ye mavanga mameye ahilwe ngisi wa monao bambuta bakanga masambu benajo kilumbu kimosiki beni sukula ntima bilenge bakanga masambu benajo kilumbu kimosiki beni sukula ntima yange sukula mavanga mameye ye mavanga mameye hailwe ngisi wa monao yange sukula mavanga mameye ye mavanga mameye hailwe ngisi wa monao bamama bakangama sambu benajo kilumbu kimosiki beni sukula ntima bilenge bakangama sambu benajo kilumbu kimosiki beni sukula ntima yange sukula mavanga mameye ye mavanga mameye ahilwe ngisi wa monao yange sukula mavanga mameye ye mavanga mameye ahilwe ngisi wa monao Watoto mbangi muzulumbangi maoso matuvanga fomu nzambi zeimo bakaka babanzila nga mvuluzi kimbangu kakwizako kwiza kaka kwiza sambono foloso kembo kembo kembwa nzambia mpungu kembo osi wasolwa Kembo, kembo, kembo vidi mukulu Kema siwa solwa Zaya yoso kembe la babo bakwikila munzambia putulendo Kongo Kembo, kembo, kembo chema unga Kema siwa solwa liloba nzambe bo mwa seko oya bakoko na biso ekotikala seko totondo totondi pona bakoko na biso banyokwamaki ntango molai pona kolongola nga nao na pasi ya libako enene ya boumbu eyingelaki oyo etando na biso totondo totondi pona biso moko tobotami na kombo ya nzambe ya mpungutulendo ya mbanza velela solo toye na mokano ya kokokisa makoki nyonso ya pasi oyo bakoko bamonaki totondo etikala se bongo bongola meso mwene mpona mokili mobimba ezali mokolo esengo ndenge tolobi ete mokolo mwa lelo ezali mokolo kimbangu mvuluzi asekwaki
elingo bake bamindele bakangaki Mvuluzi Kimbangu na le 3 novembre 1921 après avoir kolakisa makamwisi ya minene kuna na Tiziville Mbanza Ngungu aipse bamindele mutu mwindu akokoma mundele akokoma mutu mwindu na posote kasi na bwanya na maele bamindele babaki mutu na ezo sala malamu te esengeli bakakaye bakende kosala ye lipaso to pe autopsie pona ba observer cerveau na ye na ba laboratoire magique ko eza na Rome nde bakotisaki na mboka lemfu na ngieba eza na etando ba Congo babimisi na Zamba Kisantu a partir ya Zamba Kisantu nde bapasolaki na mutu na mukolo le 3 novembre 1921 tosalaki feti to présentaki losambo ya développement wana ezalaki le 3 novembre to bapasoli banda na mutu tina libumu batala boye cerveau eza te michopo eza te bamonika poso apamba ça veut dire bandeko makamu sho Kimbangu asalaki tokokompara ngo na Yesu te tozonyokwa mapo toza tembe mais to vanda tembe kosila to comprendre que Yesu asane eloko moko te pona biso mutu anda nyoko mai pona biso komona Mvuluzi Kimbangu nde na ngonga wana mutu na mutu akopesa elokumu ekozala suli sekite ekozala susu bayo kosaka na komba Kimbangu te po mutu mwindu azokesko ko comprendre valeur ya bayo batambolaki na bosembo na Nzambe puisque bamindende basali mascarade bazui histoire ya Kimbangu babimisi identifier na bango nzoka Jésus n'a jamais existé. Donc Jésus o ba chrétien bazobetela tolo lelo akufela ki biso o anyoko maipo na biso banda akufa bozwani biso Kimbangu asalaki 30 ans prison Afrique changer pour aloba yanto bike bino bozobeta tolo Yesu akufela ki biso pona to big sama banda kufa bozolela ka pasi bozomemaka mikumba eliko baka kufele na ebino te zotatone bozozanga koyeba mutu na nyoko me pona bino poto biki mbanga nyu akufa pona biso te me nyoko me pona biso me 30 ya boloko ya sali ya ngonde ezo changer Afrique puisque toloba idake ba mindele ba déportaki 5e roi du Congo to bengi nzinga nkuva avec 17 personnes à cour royale na 1551 babotoli biso pouvoir bakomi ko diriger biso bango na bango ti bakati biso ba maboko ba éparpiller ba famille na biso mais na 1959 Kimbangu wana yaki susko libérer biso na maloba oya lobaki na 60 président mutu mwindo abimi ça veut dire Kimbangu déjà na 1952 na lowa abimaki kuna salaki une semaine na corps physique wana ba mindele ba propagande ya lokuta ya kokosa biso ba noir ke Kimbangu akufi na 1951 mais après une année Kimbangu est à Paris na lowa na corps physique asali une semaine na lowa avandaki na mama Mikala Mandombe azali mama oyo azalaki na boloko lowa parmi les 37 000 familles oyo bazalaki comme ba relégué et mama Mikala Mandombe tanga bimi prison ya lowa ayaki ovanda na kimbangiste kuna na centre d'accueil topé na nkamba akufeli kuna donc aye ba kotie sous na corruption ok to ya bimi prison ayo kotala boy ayo kuta Kimbangu mo sangse na Yesu ok Kimbangu ya 1921 aye ba ene Yesu te so tellement mama Mikala Mandombe bazoki ba fimbu e bangisaki bango ale bakomaka bato kolenga ali kolenga wana bazotala makambo biso zotikaki nde tokende prison tito bimi de yokuta bano ba changer nde do bakuti de ba papa diangenda ba bebisi makambo ale bango pe bazan choix te pour bakuti déjà génération nyonso tondimi de yake Kimbangu aza motinda me ya Yesu esika tobungisami po mutu o asekwaki tolingi kondime te tokomolo bakiaza motinda me ya Yesu makambo so Kimbangu asale leki ya Yesu toko comparer kuna Yesu te donc to comparer Kimbangu na Yesu o Yesu ne mtaka liboso te bokosi Kimbangu balakaka depuis premier siècle première année et pas ya mama Koko Nzinga ou apesa mboka na biso kombo Congo na le 17 décembre premier siècle c'est que Kimbangu ayaka liboso ya Yesu mais ezalaka esprit balakika ke mobikisi ya roya abandoko za na bino abandoko bimya bato spirituellement mais ayoko mona na corps physique na le 26 juin 1706 kati na mama Kimpavita batumbie moto ayoko mona na mbala mibale na corps physique na ba Congo et pas papa Kuyela Nzazi Muyombe na mama Louise Makeshe bo bino banyanga te me babisungombe bokomi na makambo wana ya responsabilité ndene po makambo ebandaki pa banyanga na bayombe bo bino babisungombe par na bino bokoti na makambo wana
okomanya kimbangu non to bike to bote mpona ko déloger bino puisque to bike ba Bisingombe boza ba Congo te ya ba Congo bozali bangala Équateur Bisingombe toza dossier na mino na kata cahier de décharge na ba date boyaka na ba kombo ya ba premier déplaçant bato boso bangombe boso ba kutaka Équateur o bazali ba descendants wana lelo tozo benga ba Bisingombe donc bo palangana te tozo ya ko déloger bino pe ko sala remise et reprise puisque tu comprends que c'est l'église qui mbangiste ne mutazo ko détruire l'homme noir puisque yé muta koti na ba corruption a koti si ba loge or kombo kimbangu o ya lata ezali kombo ya démagogie o ba belge ba pesa qui mais sous la corruption puisque enseignement tout ya zote ya kuna ezali na commandement belge c'est que ba ndele ba yipsa papa diangenda que to fournir yo ba mbongo mais au ça l'église moko kombo nango eza kimbangiste donc mo kimbangiste c'est ba ndemba composa kyang puisque ba mona eza que to ba kangi kimbangu na 1921 ti na ba prison nyonso asali 30 ans ba comprendre que kimbangu azali na bato pelé plus de 37 000 familles ba Hollande kama kama kima ba ba ka bosolo ni kimbangu azana mais ba ndele siko bazoko effacer ba o chama kam tout na trouble nisikoton ba kimbangu a disparaître en 1951 na maelo alaba nde ba mindele ba falsifier histoire ba jusqu'au ba juif papa diange na ba Congo mwana papa kapata kupenda ake na ekuna na lulabu na bandi ko enseigner après ba pesi ba mbongo ba isi au sale église na kombo kimbangiste po bande kono ba noir tomba oyoka kimbangiste ba oyoka le mot kimbangu na kati ba ko sopana lokwa mbisa kangami na pambu puisque ba okanisa ke makambo diange na zoifsa bango eza makambo ya kimbangu nzoka ndiza makambo ya tripotage yango lelo to perdre puissance au kimbangu azaki na oksoto landela ki réalité ou ele kaka na bele kwa kala écouter na biso ba génération lelo elingo lobake makamu sino so kimbangu azaki nango elingo ba ndope ko se manifester kat na biso c'est que ba papa na biso ya 1960 ba bloquer ki biso route yango biso génération lelo tozo souffrir ko pona biso to fongola nzela wana eza bloqué et sengeli to reconnaître pe to tombola lokumu ya bosolo wana o elekaki Tobi le 3 novembre 1921 batiaki Nguluzu kimbangu wana na Kuluzu ba formé Kuluzu ya 3 mètres ya nzeta bwanwa ba ke poser yango na mboka mo ba bengi Mbata Kuluzu wana asaki 3 jours kuna nzoto ka ya pamba cerveau ezate michopo ezate ka misunya pamba esa 3 jours na mboka Mbata molile kotaki na matadi na kan Rejaf na etando aba Kongo Mbappé na mokili mobimba kimbangu était disparu na kwa abimaki na Kinshasa na matadi mayo akoti deuxième parcours puisque premier parcours salaki yango tolobi ke mukolo lelo ezali mukolo ya évolution ya bomoto na biso pe milimo na biso et ba importance ni otoela na mokili ese batinda yo le ozelaka mundele na sala ko nyos wana komi esclave batinda yo po se faire face devant tout le peuple du monde bon ba bien la terre yo benga mabele yo bengi kwanga ba bengi shikwanga mais technologie osala kwanga ba bazaka na ngote bon ndenge ni bino bozaka na kwanga te bozo baptiser kwanga shikwanga donc bino bozo bimisa ba langage mususu à partir langue na biso ils ont créé ma confusion bako ba benga bitabe bino ba mindele bo bengi banane bako ba bi makembe za bitabe te mais makembe za makemba bitabe za bitabe bino bo bengi makemba banane planté to lobité toujours corriger bino makemba za lo musu bitabe za lo musu donc makemba ko za banane planté te même si na ba génération les lobo yibi makemba na Afrique bogelo na kuna pona bo masquer biso ke bino be bozaka na yango to kolandela eloko na eloko to yebi bilo musu bo yibi oke former kuna to yebi bazamba musu za kuna na Europe basala ngo kosala dans Europe go bangisa biso te po biso za ba patrimoine vernaculaire naturel au côté bo mo na parc Nzambe yemo muta décorango ezaka na Congo ezaka na Afrique na Europe ezalaka te wana basali kosala pona ko chabiso na confusion tout le monde obiso pe tozala na on peut bazana donc on va vivre na artificiel mais ngana to vivre na nature bato ba vivre na nature ne mbaza bato a longue vie bato ba vivre na nature bato bango ne baza ba enseignant du monde bato artificiel baza na droit ko enseigner bisoté yango to yeko déloger bato nyonso artificiel to la sabango ke mayele mabe bosali ya mbangu ezo ko nuire mokili to esko na mayele asika pona
to changer le lenge ya fonctionnement mokili o pona mutamta kutana bola muna eto umela to sepena nzambe longo Antobi ezali mukolo ya évolution ya bomoto bwa biso pe ya milimo na biso pona to miyeba oyo tozali pe to pika bendele ya kolakisa na bikolo nyonso ya mokili mobimba ete biso nde tozali bayaya ya mokili mobimba dans lelo eza mukolo ya Antobi ezali mukolo ya évolution ya bomoto na biso pona ngana to miyeba ke tozali bayaya mokili mobimba ya tikeli leki laisser aller akomonela yo to tikeli ba leki na zo ba européenne laisser aller ba chinois ba japonais ba arabe tande ba ocha désordre na mokili ba zui ba or ezali ngana yo ba ke bomba kona bamboka na bango ba komo boma pona or mais yo mo mukolo or obande ko boma te mais ezali ba patrimoine on nzamba pesa ki na responsabilité na opona batela yango yango to bi ke toujours transformer le lenga mokili sur le plan politique, toujours transformé. Politique, il y a toute Afrique qui a changé. Ngam na okete na bando changer ngo. Ne toujours là to la mkamaka tu ko changer pour ba koko ba kubimela na ba konjo ba na ba pouvoir. Pour na obliger bango siko ba travailler pour na peuple na bango. Yango to benga évolution ya Yengo ba ke ngana yo ba pesa responsabilité o kengela mokili na Nzambe, sengé to za la dynamique ya ko chande mibeko oye banda ko dresser ba européenne ba lek na biso na ba chinois pour ba ça ba trouble wana te pour ba ça ba trouble po mémoire na bango ezali incomplet bazande mona ngana yote sur le plan mélanine to kokani te po to biso to uti na moi biso nde to boti bango bango ba uta na moi te biso na yonde ba to mwindi to uta na moi to kiti na katikata fo équatorial mais biso na yonde to boti bango. Ça veut dire vision na biso, observation na biso, lo lenge ya travail auto développer mokili, eza ndenge mon côté. Na bang, ya mo ba ko na biso ba saki ba matériaux durables, ba ba osa ba matériaux mo boeza non durable, eza mbang mbang. Pona ni po ba sala ba commerce, po ba bombelo secret mo licence, ba kanga ki ba savant. Ya ba tout monde ba kena ba en Europe, ba développer Europe, al ba ju ba technique ya so ba tika no ba bombe ngo ko ba licence. Po ani po baya ko zo produit pana yo nanga bakenda ba sala ngo ba petite épaisseur baya ko tekela ngana commerce wane soto longoli yango te ngana onde mto souffrir so ngana pe photo ba secret ya nature onza mapesa ki apesa ko mbinzo sana ngoni apesa ko mayebo ano sana ngoni apesa yo nguba bako kuna maele na bango ba yeba Yesu te me bazwi nguba baniki ba sali mwamba yo bando yeba Yesu ti le loko sa ta vie traité okumisa Yesu wakufela kinga o mobala libala me bando bala Yesu ti lelo zo kokane kokanite oza tout na colonisation mais ozotanga Bible ke mo continuo Yesu azo biso libanga mo ematela muninga te mais osa ba différence te ke yone européenne boza ndenge mo te kasi fo sundo la Bible o luka siko procédure ni oyo tambwa nango po boko mande mo na européenne po so boza ndenge mo te ya bando oliombo mo minerval otanga alphabet français 26 lettres comme on to tanga alphabet congolais ya on to bi ke to zana mindondo te to ye na alphabet congolais po to bwa ki sa alphabet européen et nzulu ki déjà bozeli Yesu 2018 année a omona te passe na passe bo bengi makila na etanga este kunezo yinda aso bolibi tumbesi na este soka lelo to pekisi lo sambo o ba chrétien ba osenga makile tanga bitumbesili mais so bo chete me botika lo sambo wana ke makile Yesu tanga makile Yesu makile bando tanga ernyos mais biso bike ki mbanga tangisa makila te puisque azalaki na makila moko bo epola kate ba bengi yango les sang coagulés donc lelo eza mokolo les sang coagulés mokolo ya makila oyo epola kate yango to lobike Dolobi age ezali mukolo ya évolution bo moto bwa biso te milimo na biso pona to miyeba oyo tozali pe to pika bendele ya kolakisa na bikolo nyonso ya mokili mobimba ete biso nde tozali bayaya ya mokili mobimba pona mokili oyo elata kimia kati na mokili kati na kimia pona kolakisa bango polele ete biso na yo nde mutu tomona mo liboso soki bandimeli mungongo na biso loposo moindo
pona mokili mobimba elata kimia kati na mokili kati na kimia. Ça veut dire na évolution sur le monde o ba mindele bazo fonctionner na ngo français ba comme ça international lingala national et injustice. Siko biso beto esiko ko tia lingala international. Po réunion to ensemble o ba français ba vendre pour ba publier français comme international aucun africain zalaki. Bon nini ba langue ya Côte d'Ivoire, ya Sénégal, ya Togo ezaka ba national, ya Congo, ya Gabon. Mais il y a bino Europe et zali international. Il y a un scoto yesko po biso to discuter na bino. Tu parce que ce bino pe ko langue na bino international, il y a biso pe ko international, on va se faire face. Pour ki mbangu o aye kat na biso aye ko longola sko injustice. Makambo to loba minduki ko bima me to ko écraser minduki. Pour to vendre sa vérité ou éthique à la po na peuple na biso za libérer a fonctionner siko selon réalité anzambi pour mutule ndambanza velela. Mokili elingo ningana solo bandeko. Mokili elingo bongwana tolini to mona makamu siminene. Oye kondimisa biso to e babo solo kanyo bakoko na biso batambola kina yango pamba te to lata ki tembe oye yaki na nzela ya badongola meso. Kasi tozanga ba pamba te to zali bato ya lelo. Kasi bango nde balobaki ete to kotambola na etando ya mokili mobima pona to kundola mabomba ali to e babo solo. To sa ba différence ya bisika biso to utaka. Na ba bisika tozali kokende tant to koyeba ba différence wana ndeko telemisa makanisi na biso po na tozwa gérance ya okengela bolamu nyonso o nzambe apesaki biso ezali mukolo ya makila o epolaka te babengi yango le sang coagulé mukolo ya mbongwana mukolo balingai babomba liloba ya nzambe na boloko ekufa eyokanaka lisusu te kasi nzambe wana babengi nzakomba nzambe ya mpuntulenda manza velela alobeke lokola atindaki motindami na ye wazaki na détermination ya kobikisa libota ya mokili mobimba liloba wana ekoki kolala pongi te esengeli epanza na mokili mobimba nde abikisaki kati na liwa yango tobike ezali mokolo ya makila oyo epolaka te babengi yango le sang coagulé mokolo ya mbongwana. Mukolo lelo ezali mukolo ya kondimela bokasi ya kibobiso o tobungisa pona tolata elike ya lobiko ya tango nyonso o ekopesa biso bokasi ya kolengela bolamu ya bileko ebele to pe bolamu ya baye o bakoya sima na biso. Le 6-11 mois 1921 molili ekotaki mobimba 3 jours. Ezaki le 3-11 mois jusqu'à le 6-11 mois nde nzambi mpumutule ndo manza velela alakisaki bondeko na ye kati na biso baindo pona tondimela bosolo na nzakomba tembe sila non nde tozola tolamuka tozoke kosisa tembe po tembe bakotisaki biso bayeba il est vivant il est ressuscité qui Jésus de Nazareth banda kufa se kwa yo mona ye yo muto kumisaka yo africain yo déjà mona Yesu fimbo ezo ya bandeko po jugement o bozozela nzamba kokita te mais ako utiliser batuka lokwa ngana yo pona koya ke bon il est vivant il est ressuscité Jésus de Nazareth il est où akufa ki na date nini aseko na date nini po bozo ela biso makamwa loenge bozo ndimisa biso makam par la force biso soko to botami toza lokola ba mundenge na mundenge za lokwa ba monsieur gazon ba yesu ko lobiko Yesu azali awa Yesu azali awa azali ko ya makolo eza na nzela toko sambisa to tuna oke Yesu o aza awa na o aza ko ya makolo eza na nzela bon to zela ko to luka o aza awa aza place nini aza njili aza na matete ou bien to zela o azali ko ya o mete ke boza précité na langage na mino bo me makam tuna divagation il faut que to beta bino fimbu ya to bike to bota mpona ko boma beglise nyonso oyo yaki kotia biso na traumatisme omanani wana bakobengana beglizi awa na Congo biso banani biso ba message toyeleloyo na liloba bakoko na biso bayebaki nzambe biso omanani wana bakolongola Jésus Christ na Congo biso banani biso ba message toyeleloyo na liloba mvuluzi kimbangu ayebaki nzambe biso omanani wana bakolongola koraniki na Afrika biso banani biso bakongole toyeleloyo
na liloba bakoko na biso bayebaki nzambe biso. Biso biso banani biso ba message toyelelo yo na liloba mvuluzi kimbangu ayebaki nzambe biso. Mape monde yoka lisolo bwanya mape monde yoka lisolo baba mabo yoka lisolo bwanya bilenge boyoka lisolo mapapa boyoka lisolo bwanya bambuta boyoka lisolo. Awana mboka ya Kongo mvuluzi moko kimbangu ateyaki kombo na nzambe na nguya ya bakoko solo na kombo na nzambe balukaki se baboma se na kombo ya nani se na kombo ya nzambe yonde nzama bakoko yonde nzama kimbangu yonde nzama message biso toye tokokiselaka solo liloba ya nzambe ezali bomoi ya seko bilenge boyoka lisolo bwanya bapapa boyoka lisolo bwanya mokili boyoka lisolo bwanya bambuta boyoka lisolo. Awa na mboka ya Kongo mvuluzi moko kimbangu ateyaki kombo na nzambe na nguya ya bakoko solo na kombo na nzambe balukaki se bakanga se na kombo ya nani se na kombo ya nzambe yonde nzama bakoko yonde ole nkumu yonde nyamolo biso toye tokokiselaka solo liloba ya nzambe ezali bomoi ya seko. O batata bamama lufeti salanga lufeti salanga lufeti keketa bahu batusonga betu mukanda walufwa nzambi ya beto watu manza ya yo wize di kwange tata pasiza kimbangu lusasuli ya mvuluzi weto wize di kwange tata watu songa yo nzambe na beto bandombe bilenge bambuta lufeti salanga lufeti keketa bau batusonga betu mukanda walufwa nzambi na beto watu manza ya yo wize di kwange tata pasiza kimbangu lusasuli ya mvuluzi weto wize di kwange tata watu songa nzambe na beto bandombe buzi ndombe mayamona nga luzeimo mukusosa lusasula mvuluzi kimbangu emayalonga nga nwasimbamo ekwamba ndombe nga lufeti wilamo buzi ndombe mayamona nga luzeimo mukusosa lusasula mvuluzi kimbangu emayalonga nga lwasimbamo ekwamba ndombe nga lufeti wilamo nga kimbangu oyo namona bino boye byango pona koluka nzela ya lobiko ya baindo oyo naloba bino bosimbango Epaba yindo kaka boko yokango solo se solo mukolo lelo ezali mukolo esengo ntekela mu na bakoko nyonso na bana bilaka nyonso o babotami na lotomo ya kolakisa bosolo ya misala nyonso omvulusi kimbango asalaki. Anto bike le 6-11 mois 1921 molili ekotaki na etando ya mokili mobimba pendant 3 jours kino les 3-11 mois 1921 jusqu'à les 6-11 mois nde nzami pungutule ndambanza velela alakisaki boneko na ye na biso loposo moindo pona tondimela bosolo na nzakomba. Ça veut dire bosolo ale kotelengana te senga tondimela ngo pona tokangolanga. Mais soto chetembe mutu akufaki te mais asekwaki kimbangu biso tozo ignorer tokomi opesa ngo Yesu to Yesu kwaki te bokosi. So Yesu asekwaki prépara dati o Yesu na asekwaki po biso pesi dati na biso. To pesi le 3-11 mois 1921 bamindele bande kwa Yesu bakanga kimbangu na l'enfungie bazamba kisantu bachaki na kwa
molile kotaki mokili mobimba ti le 6/11/1921 kimbangu c'est kimbangu qui était ressuscité, c'est pas Jésus. Atobi que Jésus a raté. Soki yo bangaka Yesu omonaki lokwa mokonzi na yo biso tozelaki ya poto bete fimwa kekele. Tolakisa oke Yesu wana nguya te eza grimace coloniale. Grimace coloniale biso tokondima yango te puisque ezoko affaiblir bokasi ya bomoto na nga na yo. Ayango siko tobota mpona kolongola grimace coloniale. Tolakisaka ezala Mahomet biso bato mundu tokondimina Mahomet te. Puisque na lolenga caractère ya Nzambe tolobi atambola na minduki c'était chef d'état-major. La fuite de Mahomet à Mecque, abomaki bat kuna na Mecque. Jugement na eto ye na yango, na Yesu to ye na yango, na Beli, ba Abraham, ba Jacob, ba koko tout ya bindele obino bozo kumisa ba na Israël, baza ba dossier. Pe baza ba compte à rendre, ya mabe moko boy ba salanga na mutu mwindu yango to zonga sima. Donc ko ngana yo to bote mpo na sambisa bango. So yo ke la bango mawa yo po kota mulonga fimbo kekele. Ah eza mawate. Alors, tu dis que c'est un parcours, on voulait ce qui manque à Salaki, puisque le premier parcours, il y a voulu ce qui manque, et Salaki le 18 mars 1921, à Outi Kinshasa, à Bandosa, na Wileri. Dans la société, ma photo, Bando, on appelle Z, le lieu qu'on appelle C. On est après parcours à Outi Kinshasa, le 18 mars 1921, comme dans Matadimayo, attaqué 9 mètres dans l'espace. À Solaki, dans Zambia, pour Moutoulen, dans Mazavele là. C'est que soto bile loke kimbangu azan Nzambe bisoto bake kimbangu azan Nzambe na cadre ke Nzambe alata kinzoto ya kimbangu wana. To pe azali molimo na Nzambe o etambulaka na bosembo échangeaka makambo te. Eza différemment na définition il y a ba église kimbangiste ndenge bazo benga kimbangu Nzambe selon bango basali makambo ya trinité donc ba copier forme coloniale. Notre premier parcours ya Mbulus Kimbangu ezaki le 18 mars 1921 kino le 6 novembre 1921. Dabanda le 18 mars 1921 a Outi Kinshasa akomi na Matadimayo akenda makolo makona nzela cité verte. Akomi na Matadimayo sika bakoko balimwaki 65 prophètes noirs, ba prophète na ba prophète bolimis na ba prophétesse ndenguyane kitela kiye amataki 9 mètres dans l'espace atika ki nzombo oyo azaki nango na maboko na mabele na Matadimayo nzombo ne komaki sacré tanga kiti asisi kozwa message oyo etinda nza komba bande ko recommander ye ke kende na ba Kongo yebisa bato bazongela Nzambe bakoko na bango batika banzambe oyo binzambe ba mindele Kimbanga bake Kinshasa uta pe na Nkamba ta uta kana Mbanza Sanda na Kimpakasa. C'est Kimbangu to ba obeta masone ya Nkamba ezana ba fraude na kati. Potobi ke Kimbangu wana papa kuyela nzaza za muyombe na mama Louise Makese balokota ki mwana na zamba ya Manyanga liko libanga ba memie pa ba protestant bazaki na ngombe Kinsuka to ngombe Lutete. Ba protestant ba juye ba kende na rivière Ntumba ba baptiser na kombo ya Simo Kimbangu. Babandi akendaki na Mbanza na yeki Mpakasa pakita Mbanza na yeki Mpakasa akomi kotambola kobikisa batu na banzeta bokoko traditionnel médecin traditionnel to pratique mutu azo ko traiter na banzeta bokoko nda yeki kobikisa siko tata mwasi ya papa diange nda komona ye mama Kinzembo oyo abombaki mundele moko ya protestant komba mundele ngo monsieur Cameron Gilles Cameron nde bato mboka ba beta kiepo bango bande ko chasser mundele na po ba bomaye
puisque comme na moment mutu mundo akomi so amoni mundele ayebi ke mutu akanga biso esclave so ba tout mundo baze belé fo ba boma mundele ya ndem subali yae nde mundele ya kimaka ke ndo bombama epa ya tata mwasa ba papa diangenda mama kinzembo grande sœur ya papa o aboti ba papa diangenda comme ne papa kapata kupenda donc abomba mundele na kuna akomisi mundele na mobali na ye balali na etina tongo zo kimisa ye bato mboka batimbeli ke mundele to ndo landa lobi alimwa ki bisoka na nzela boye po ba fasaki ba trace ba cheval abando tamona ba cheval muta fasaki on tata mwasa ba papa diangenda na abando kokombola na tongo mundele na ya kotika na lupongo ne ya bomi ba trace mundele alali na ndaku na ye na tongo zo kimisa ye bato mundu ba yo comprendre ke yemta bomba ki mundele wana nde ba beta ki la goni ba viser libanda ba bengani na ndaku ne ba bwaki libanda ki mbangu tango aye na 1914 abiki sisiko tata mwasi en 1914 nda longola ki place wo akuta ye ba beta ki ye aketika esiko na nkamba epa ya frère na ye papa kapata kupenda o aboti papa diangenda papa kisoloke na papa diolungana esika nde kimangu asala kisiko relation na famille wana atikeli ba mutu malade albi na bando leka ka pona tala ka soin na ye ndeni azoko évoluer par rapport à santé akoma pe ko leka ko sala soin na ye tindenge pe akoma ko kende moko ko saba lo sambo na niveau mai wana ya nkamba ezali makam o bango bazo beta lelo te azolanda ba mai o ezana ba source to ba geza ba puissance de purification c'est na Équateur asele ba mai ezakuna na bandundu ba mai ezali partout à l'écart na babolo ne ba mai eza atikaki ba mai donc to go vandela ka mai en kamba te po ba mai eze belé oyo ya sela ki misala ya on to bi que premier parcours ya Mvulus Kimbangu ezaki le 18 mars 1921 jusqu'à le 6 novembre au tozalelo 1921 ah si premier parcours ezalaki nini ezalaki bendele ya lolenge na biso baindo e ba na poisa. Dans le 18 mars 1921 jusqu'à le 6 novembre 1921, le parcours, on a fait un premier parcours par rapport au abandé ko pika pendele ya lolenge na biso le posomoindo e ba na poisa. Deuxième parcours ya Mvulus Kimbangu ezalaki 1922 à 1934. Kolakisa munene ya Nzakomba na kati na biso le posomoindo. Donc ça veut dire 1922 abandi ba prison na Kinshasa, première prison na Kinshasa na 1922 Lutendele batie na tono babwaki na fleuve mai toki bamoni tono bimi Kimbangu dikwa tono akiti lokola fleuve abandi otambola kuta na koko machwa tolobaki azali Brazzavillois ya Congo Brazza aza mutu a tribu o babengi Sundi dans aza Sundi ya Brazzaville bakangaka bango na deuxième guerre mondiale bamema bango na France bango nde bazali ba premier migré ya batu mwindu tout o bakenda obana na France bakenda obunda deuxième guerre mondiale tomba sisi balata bango ba tenue infanterie militaire mais tant bango basilisaki balakisa toujours bokasa mutu mwindu tozo benga bango pour le moment comme les évolués de l'homme noir. Donc, le premier évolué à l'homme noir, bazalaki ba noir, ou bakena na deuxième guerre mondiale, balakise capacité à mutumu de kuna puisque Koko André Machwa, comme on a battu mais André, mais comme on a eu à Mboka à Brazzaville, il y a famille Sundi et zalaki Machwa. Donc, ba siso bunda deuxième guerre mondiale, ba comme on vend dans Paris. Bangona ba Congolais Kinshasa bazaki misatu basali société amicaliste des originaux de l'Afrique équatoriale. Bamindele bayogeli bango zuwa bakoseli bango makamke basali inculpation de monnaie baye bakangi ko Machwa condamné à mort na prison ya Ouagama. Ça veut dire ba dossier wana tu biso to botem po na to sambisa yango. Non mais eloko moko ko le kabiso ezate bokataki lobo to kolandela nombre maboko bokataki matoyi. Toza na liste ya ba matoyi nyonso bokataki. Bokataki ba kingo, toza na liste ya ba kingo nyonso bokataki. Bomemaki bato, toza na nombre ya bato bomemaki. Bokanga bambongo ba président na Fonds monétaire kuna na Suisse, toza na liste ya bambongo nyonso ezotikala kuna. O Mobutu okima na Maroc, lelo akufa na Maroc place biso tozali, mais mbongo Suisse atika na biso to bota mpo to sambisa Suisse. To récupérer la Rwanda pour eza yete. Kondi tout l'Afrique ba bomba mbongo na ba Suisse mundela récupérer ngo ba famille na bobanga te to botami déjà na espoir total pour on récupérer ba mbongo atozongisela mboka mbongo na e
bino pe ba famille bo bénéficier bon na logique puisque to yebi que lolendo nyonso o ba konza Afrique lelo bazotambola nango ezali copie coloniale mais lolendo mutu mwindu mutu moko na tambola nango azate ndeto ba yeke kimbango kozonga na lolendo anto bi que deuxième parcours ya Mvuluzi Kimbangu ezali 1922 1934 donc 1934 nde sika bakangaki 37 000 familles comme ba relégué ba même on a prison à l'eau ba papa mpadi kuta landaki puisque ya zalaki lieutenant ya armée du Sali papa mpadi buka makengo o asali église des Noirs en Afrique na 1939 ya laka abandé travailler na ba mindele armée du Sali bando kotinda ba mission bando ke visiter ba noir baza emprisonné na ba prison ba mindele yeto ngake na prison alo akuna kisangani ndakuta Kimbangu kuna na prison mate ya o Kimbangu ayebisaki ke mutu mwindi fo ayeba penza baba koko na yaza pe na lolenge na yangwana ya revendikaki atelemeli ba continuer armée du Sali ba kange ba mo ba chepe na prison wana tamba olongola Mvuluzi Kimbangu na prison wana ba bimisi ba obimisa Kimbangu alobi bino tu botikala bozonga bosangana Kinshasa Angola Brazzaville bosa Kintu adi ya peva Congo yetanga zongaki asali église des Noirs en Afrique alakisi ba mindele kete mutu mwindi pas dans le spiritualité na to roza ndenge moko te po musulman za waye chinois za waye bon ndenge bino bozolinga boya bo incliquer biso na oya biso to lata botutu na oya bino to lata botutu donc mutu akoki ko incliquer muninga na spiritualité na zati mutu na mutu fois libre ya ko développer to ya ko fonctionner spiritualité na ye nde ya ko se retrouver na makoki nyonso ya bolamo bomoto boye dans l'église des Noirs en Afrique 1939 ayoko sala première réunion en 1966 et ça na yolo ezo azaka ye mota azaka na batata onda wake na akoma ko pakola ba putulu a déformer histoire ya Kimbangu baza ba papa ba yeba ba secret mais ba kimaki papa diangenda puisque abande ko boma ba tout o bazoya ko coincer pour na ba dévoiler que Kimbangu n'a jamais mis au monde ndek papa diangenda bomi ba papa tout o balingaki ba délivrer biso par la vérité o lingo la biso bo sembo ya nzela ya Kimbangu donc très ça papa diangenda ndeto bige na 1966 papa Mobutu achaki batu na Pandezo papa Bamba bakimba papa nani papa mpadi akimeli na Brazzaville balandaki kuna bakataki mutu après azongaki na Kinshasa mutu bakati mutu mais 3 jours azoloba papa mpadi papa ondakimi na ba Congo kuna komi ake déformé asali église de Saint-Esprit akomi Saint-Esprit dans la déformation ya papa wana nyonso euti cause nango eza papa diangenda na ba mindele po bando linga ba zipa makambo o nyonso to kota na rythme o ba dotaki papa diangenda troisième parcours ya Mvuluzi Kimbangu ezalaki o tozo benga lokola 1935 à 1951 ça veut dire en 1934 Kimbangu azalaki na lo wana Kisangani tanga lomwe wana batambusiye bamboka mususu ti akenda ko Lubumbashi na 1947 wana kokisi 26 ans de prison donc tanga comme na Lubumbashi na 1947 kokisi 26 ans de prison kuna Lubumbashi salika 4 ans 1947 jusqu'à 1957 donc ça le la 30 ans de prison ndé à disparaître donc on dit que troisième parcours ya Mvuluzi Kimbangu ezali 1935 à 1951 eza le roi accomplissement liloba ya nguya basakoli na biso bayindo accomplissement baloba ngana to robotama poto changer lolenge ya mokili o transformation ekosama na makambo nyonso yango tomoni ntina bavoi politique batransformation ezoya oazo comprendre comprendre mpo so baloba eke bakonzi bakoya ebele ezalaki mpo baremplir biso maturité mais eza teke mpo tosuka na 4e pour 4e akozala te 5e akoya 5e ako 6 aparcours ne 6e akoya 7e akoya ti tokolonga boungo mpo tobi ke pasi eza ya 512 ans amde babungisa biso pendant 512 ans pour traiter maladie wana eza 30 te eza 20 te eza pe 50 te donc pour traiter maladie à 512 ans tokosa pe ba 150 ans pour na traiter maladie à 512 ans to division par 3 yango to tient on a par rapport ya 150 ans ou bien 170 ans donc pour na mokolo lelo to suki wana to bosa te to lobi ke eclipse munene ezoya na 2019 lokola eclipse elekaki na 2001 eclipse elekaka après 18 ans 11 jours eclipse a moi donc eclipse moko ya munene ezoya kala mingi te to kopesa na mwana yango ko ekosalama pona
Tout le monde ne peut pas comprendre que yo posa savant na ndenge na okoze la kate munenda lancer la ko ba makambu te. Yo poso yebi calcul ya réalité naturelle okoba ndako publier ba makambu ezoya. Yango biso ba messager ya nzamba bakoko to publier déjà que na 2019 Eclipse mo ezoya ko kabola biso na ba mindele puisque 2019 to kota année espoir. Ça veut dire Eclipse ko sala na 2019 yango mte ko faire varier esprit na biso pour na to décider. Tous les soutes batu ba décider pour na biso pour tous nyoko pour batu ba décider pour na biso est-ce que poto bika eza makama longa ba président eza makama nde ya kolongola bato ba décider pour na biso biso moto koma komi décider wande ce que to koma ba responsable puisque moi sina mobile tomba bala na ndako mobile ozela te mobile muswa ya ndeko pesa moi sina ba décision yo monde mto sa effort na moi sina so za makasite akomi Michel akomo bima libanda. So za makasi éducation ya discipline oyo ko établir nda kuna oyo yango esake moi sino atosa déjà pendenge Congo le lois vivre déjà pendenge le lois Afrique azo vivre mais européen ba komisa biso kwa basi na bango mobile na mobile akoya autrichien goya achemi beko india goya achemi beko chinois goya achemi beko to ba embriller cerveau na biso yango ko biso ba kolomboka to botami to esko poto longola makambo wana nyonso ezo ko faire chier biso poto tchasiko milimo na biso ezala libre de façon to banda ko exploiter bola munyo su o nzambe pour mutulendo ya mbanza velela ataki ngana yo donc pona mukolo lelo to suki wana nzamba bakoko azana biso butu pe moi akabela moko na moko likabo moye ndenge lo bamangi poisa ete to kokuta na bakoko elengo baketo zali kolala pe kolamuka ngonge zali kopusana mikolo etikali mikie pona to banda kokuta pe na bakoko na biso to ndimela bosolo we lekaki toyeba ete utakala nzambe pour mutulendo mbanza veya lingaki biso kasi biso to milingaki te pona bokeseni ya bazabolo kasi lokwa pasi moluti esengeli to milinga biso moko pona tolongo na bokeseni nyonso toyeba siko tina nini o nzamba pesa yenga na loposo tozana yango to pona moko lelo to suki wana etikala sebongo bongola meso mwene liloba nzambe bomo aseko oya bakoko na biso ekotikala seko. Papa na loma me yufula kabeto yoyo na nzamba banzenza sambuna iki ndombe menyo kwa makaka. Papa na loma me yufula kabeto yoyo kimbangukele nani awana Kongo kimbangukele mvuluzi ya bandombe kimbangukele nani mvuluzi kimbangukele ya mokili mobimba lelele mvuluzi kimbangukele mvuluzi kimbangukele na nyoyo kimbangukele mvuluzi kimbangukele na nyoyo kimbangukele mvuluzi elenge kimbangukele nani mvuluzi kimbangukele ya toto avimba lelele mvuluzi kimbangukele mvuluzi kimbangukele na nyoyo kimbangukele mvuluzi kimbangukele na nyoyo kimbangukele mvuluzi papa kimbangukele nani mvuluzi kimbangukele ya mokili mobimba lelele mvuluzi kimbangukele mvuluzi loposo moyindo boyaka toyembela nzambe bana Kongo boyaka tokumisa nzambe nzamba bakoko na biso akufaka te kimbangukele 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 mvuluzi kimbangukele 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 mvuluzi mama kimbangukele nani mvuluzi kimbangukele ya mokili mobimba lelele mvuluzi kimbangukele mvuluzi bana Kongo boya toyembela nzambe bana Kongo boya tokumisa nzambe nzamba bakoko na biso nzambe ya mpungu kimbangukele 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 mvuluzi kimbangukele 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 mvuluzi elenge kimbangukele nani mvuluzi kimbangukele ya toto avimba lelele kimbangukele mvuluzi bamama bakotuna kimbangukele nani bilenge bakotuna kimbangukele nani kimbangukele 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 mvuluzi kimbangukele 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 mvuluzi elenge kimbangukele nani mvuluzi kimbangukele ya mokili mobimba lelele mvuluzi kimbangukele mvuluzi nzambe ya bakoko na biso nzambe mpungutulendo ya mbanza velela
Nzambe ya Mvulusi Kimbangu, Nzambe ya Koko Kimpavita, Nzambe ya Koko Wanzile, Nzambe ya Koko Nzinga, Nzambe ya Koko Nyamega. Tobeleli yo na eleko ya nsilulu ya baye batongela kibiso, nzela ya bomo ya bisengo ebele ya kino sukate. Bola kisatina oyo bopona kibiso na bilaka bino. Lotomo ya pasi nyonso bomonaki ebikisa biso kat na kotelengana. Ekangola biso kat na mikakatano ya lolenge nyonso. Pona tola kisa mobimba ya bomoto bwa bino mpwasa. Na mokili mobimba. Na tina ete bosembo ya Kongo na Nzambe. Ela ta mabota nyonso ya mokili mobimba. Pona manso bolobaki na kombo na biso. Emonana pona mokili mobimba. Eta tola kombo na bino na lole nyonso. Bolobaki yango polele ete bokozala na biso elongo tango nyonso. Kat na bilembo ya likolo na nse. Mbula, kake mabanga, sanza, mapata, mo, ilondende. Pe na bomoto tozali na yango moi mwalelo. Botondisa biso na makoki nyonso pona tolonga. Bitumba we ezali koya liboso. Pona kokata misisa ya boum nyonso ezipa mokili. Milimo na bino efongola biso misu pona tokundola mabomba ami ya bolamu ya bomoto bwa biso. Pe moko na moko akutana na bolamu ya bomoto bwa ye. Natina ete totambola na Nzambe elongo pona tobongisa mokili na ndenge sengeli. Bolobaki yango polele ete milimo na bino ekobebisa bibundeli nyonso ya bazabolo. Pona biso tolata kimia ya kokokisa mokano ya etinda na bino nyonso oyo Nzakomba achaki na mbela elaka na bino bambuta za bantu. Bokomaki milimo pona kokokisela pona kokolisa makanisi na biso na mbala ya mibale. Pona toyeba lolenge na biso pe tobimisa bomoto na biso kat na minyololo ya bazabolo. Natina ete tozongisa bokasi na biso nyonso oyo tobungisaki o esika pona tozala o Nzambe mpungutule ya mbanza velela lobelaki. Nzambe ya bakoko bwa biso bokasi na yo emona na kati na biso na kombo ya baye nyonso batambolaki na peto wa mwayo. Pona tobebisa manso oyo ezali kozongisa mokili sima solo. Pamba te elonga na yo Nzambe mpungutule na mbanza vele elakisamaki na eleko ya Mvulusi Kimbangu. Olongolaki ye kat na liwa. Opesaki ye makila oyo ekopolaka te. Pe opesaki ye nzela ya kokoba yenda. Oyo epesi mbotama na biso. Matindami na bino bakoko pona totombola maye nyonso botikelaki biso. Yango nde ekobota bolamu ya baye bakoya kokoba yenda na sima na biso. Pona kobatela mobimba ya bomoto bwa bino bakoko bwa biso. Mvulusi Kimbangu solo longola makanisi na biso na bokeseni. Pona tofongwama na nyonso. Pe tososola tina ya etinda na bino. Pe ya biso tozali bakitani bwa bino. Bolobaki yango polele te bokomaka bokomonana na moko na moko kati na biso pona tolongola tembe o balatisaki biso na badongola meso pona tondimela bosolo ya etinda na bino pona mutu na mutu amiyeba oyo azali pe tokundola makoki nyonso Nzakomba atia kati na biso. Lokumu ya kombo na Nzambe elataki mobimba na bino bakoko bwa biso nde epesi biso elike ya kondimela kombo oyo ezali na nguya likolo na nyonso nyamolo ibanza. Pamba te botongaki bondeko ya solo elongo na Nzakomba. Bondeko yango ekangama na singa ya mitolo na biso
yango nde ezali lizita ekozongisela biso mayemo leka uta kala pe mayemo zali pe mayemo azali koya soki ya solo bonyokwamaki mpo na biso tika ete elonga na bino emona na kati na biso mpo na tobenga na milimo nyonso na soloka tolongola bokono pe bwale elika na biso ya ntango nyonso ezali bino bakoko bwa biso pamba te botongaki nzela ya bitumba mpo na biso tokangolama na nyonso na ntina ete tobimisa bolamu na biso kwasa pe tosepela na bolamu ya pasi nyonso bino bakoko bomonaki pasi nyonso bomonaki efongola biso bizibeli efongolela biso bizibeli ya milimo nyonso ya nguya ya bikolo pe ya mabota nyonso mpona tokutana na bango na ntina ete moko na moko akutana na likabo na ye na maboko mpona tosepela na nzakomba pe bino bakoko bwa biso matondo mingi na nyamoloi banza pamba te okela biso loposo moindo na langi ya elili na yo elingi koloba ete ozali na kati na biso biso tozali na kati na yo ntina yango opesaki biso mobimba pe mokumba ya kokengela mokili mobimba kombo na yo ekumisama na kati na biso elongo na bakoko na biso mpona mokili mobimba etikala se bongo liloba ya nzambe bomo ya seko oyo bakoko na biso ekotikala seko ivulule numala shuma shangu shima yami kafunga kami mvulu zikimbangu ningi kukula yami kimbangu walingile ngovile kokama keke yuma yalingile kimbangu ningi kukula yami mala mvulule chilamina chami mala mala mvulule wayo chilamina chami mala mala mvulule chilamina chami mala mala mvulule wayo chilamina chami mala kimbangu walingile kongo ningi kukula yami kimpavita walingile mama wanzile ningi kukula yami mama nzinga walingile mama nyamega ningi kukula yami kimbangu walingile kongo ningi kukula yami mala mvulule chilamina chami mala mala mvulule wayo chilamina chami mala liloba nzambe bomo aseko oyo bakoko na biso ekotikala seko totondo mpona mokolo lelo tosuki bongo feti elamu na nguya ya nzakomba pe na bana bilaka nyonso oyo babotami na lotomo ya mvulusi kimbangu pe na nsilulu ya bakoko nyonso oyo banyokwami mpona koluka ya biso bolamu oyo ngana oyo tozoluka lelo pe tokosimba yango na maboko soki tondimeli bokasi oyo nzambe mpungutelo ndambanza bayelekisa kati na bato na biso ya yambo ntina yango wana biso tozali kokende na programme malembe ya koproklame mpona mokolo lelo tosuki nanu awa me tolobaki ke toza esu na fete ya Congo le 17 décembre ya bafeti oyo tozoproklame mpona tobanda kolandela yango na logique yango tobengisa mpenda bato teke mpo tosala yango mpe netike oyo toluwe sale obie to te toboyi na dépense tobayaki ke tokosalela bakoko badepense ya ndenge nyonso tout ntango tokosala babilanga minene ebandi obimisa biso basalaire tokomi bariche de riche nde tobandi siko kosalela bakoko badepense mais oyo tozosala na baexercice oyo bapesaki kaka tobimisa bango yango tozosala na bafaveur moko ke feti ya bakoko soki eyebana nini te topiblie yango moto na moto osala place oza obengisi bato mibale misatu biso pe koto tokobengisa bato mibale misatu tole ensemble esili mais oyo eza nécessaire losambo nano eyebana comme ça 2019 tokoyeba déjà ke na février na janvier tofetaka fete ya bana na biso eza na prière ya protection familiale na février toza na fete ya bilanga le 15 février tosambela prière ya makambo etali bilanga toza na makambo etali oyo tozokobenga lokola le 15 avril toza na fete ya mvulusi kimbangu le 6 avril toza na bafete oyo tozokobenga lokola
le 26 juin, ils ont fait Tinato publié en le 26 juin, ils ont Kimbango Monanaki en personne, dans corps physique, première fois, pas maman qui m'a vite, le 26 juin 1706. Le 29 juin, ils ont fait Mukobakangaki, maman qui m'a vite, Kimbango Wana, pour na baké Roboto, les mois, mais yabo yaga jamais pour rejoindre moi, Oyo, qui va tomber les DG. Donc, le 26 juin, ils ont fait, il y a une signification, ils appellent la prière, le 29 juin, ils ont fait, voulu Kimbango toujours na maman qui m'a vite les signification na makambo na na prière nango le 2 juillet yango to sala déjà ils appellent na prière nango à part wana toza isu na ba fête le roi ya matadi mayo jour ba koko ba limwa kana matadi mayo ba limwa na 1717 mais jour nini o to proclamer pour na fête calamité to proclamer on a prière nango donc zo bongisa makambo to bongisa kipo to bando sele ngo de façon moko na moko aba no kutana na bolamu ya bénédiction na biso wezo telengana puisque tozangi koyeba kasi sengelinga na otomiyeba pona to bando kosimba pe bénédiction na maboko etikala sebongo kombo nzambe bakoko etambo ya mokili mobimba mopepe na ye fongola milimo ekangami pe bongo na biso o ekoti na bokeseni pona to sosola malamu to yeba bolamu nini oyo alingai tozala nango na kombo solo pona totambola elongo totontsama na bisengo ebele tolengela bolamu ya biso tozali lelo pe baye o bakoya nsima na biso etikala sebongo bongola meso mwene topesi bolei bolamu na mokili mobimba etikala sebongo totondo